Malamu mokolo mboka mpe ekotelema malamu. Oh, mboka yaka bien te ti sikoyo. Mboka ezala bien nde nini? Toza na ba inconscience spirituelle. Mboka ezala bien nde nini? Ndeti banani? Ndeti banani? Ndeti ba pasteur, ndeti ba sango, ndeti ba imam. Ah, mais osali bien mpona kanisi nde tolobaka ba pasteur, ba sango, tika ba imam. Nazalaka na parti pris te. Ah. Yo oyebi nga te, Carole. Bien. Eh, je suis imam de la mosquée. Mais ntango nalobaka, nalobaka clair qu'il y a des imams médiocres, il y a des sango médiocres et pasteurs médiocres. Parce que na Assemblée nationale, Sénat, na ba ministère, tout, ba dirigeants nyonso wana baza na baeglise, bakendaka kosambela. Na kati ya islam, ikhfa dini jaiz. Na kati ya islam, kobomba religieux eza permis. Kabila était musulman, je suis clair. Oh. Un musulman jusqu'au jour d'aujourd'hui. Ah, et j'ai des vieux, j'ai des papas oyo basambela na Kabila même prière. Je suis clair. Kabila aza musulman. Biso totikala omona Kabila kuna te, alatela biso nzambala. Omone na mosquée te. Omone na mosquée te, omone. Napesaka adage moko na explikaka bato, nayebisaka bato: mama moko boye azalaka na mobali na ye na ndako. Mobali na mpe alingaka mama wana makasi. Diku comme ça bakabwani. Papa mibale aye na ndako, mais papa liboso akei na libala, landanga bien, oyo abimi na libala, gestion ya ndako wana eke na maboko ya papa wana. Donc ndako wana, va balia, faut papa napesa mbongo. Bana wana, va bakende classe, faut papa nabimisa minerval. Mais papa yango alinga mère yango sikoyo makasi, mais mobali wana aya botoli ye mwasi. Sikoyo mpo mobali wana azonga na ndako ya libala wana, ils vont comprendre que Mustapha bien solo. Mwana nyonso azalaka na kindoki, papa oyo to aza na kindoki, place afandi, porte genre ya ndeke alekaka likolo tout droit ya motu na ye jamais. Donc eza mpe mamba solo. C'est vrai. Ata mwana ngo aza de ata aza na une année ya kindoki, ata soki kindoki na libumu, aza na kindoki na kati ya libumu ya zemi, mama na nde aoporte ye, mama na place afandi, ndeke oleka jamais likolo ya motu na ye. Soki ndeke aleki likolo ya motu na ye, ta journée wana ndeke wana olala nzala, oluka eloko olia, ozwa te. Ah bon? Eza na basigne, eza na basigne moko eza trop spirituel oyo babikelamu nyonso ya mokili bamona yango sauf motu. Entre autres, ndeke amonaka yango. Voilà pourquoi ye moko amipekisa koleka motu likola moto ya genre ya bato ya bongo, de peur que Nzambe asilikela ye, azanga eloko ya kolia. Ah, donc eza notre problème ezali este, bato bazokufaka matin, midi, soir. Notre problème, tozali na posa, nous voulons la paix et le paix. Notre pays, bato mboka na biso badefaka lipa jusqu'au jour d'aujourd'hui. Lipa 200 francs. Et alors, ce que nous pouvons faire, c'est soutenir le président totia maboko. Si c'est vrai, monsieur Kabila avait fait l'alternance de pouvoir, asalaki yango avec la démocratie, asalaki yango na bonne foi, monsieur Kabila doit soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Si c'est vrai, il est vrai Congolais comme lokola biso bacongolais. Congolais, ba vrai Congolais. Ba vrai Congolais. Quand je dis vrai Congolais, c'est quelqu'un qui a l'amour de son pays. C'est ça. Parce que l'amour de la patrie, c'est une partie de la foi. Voilà, il y avait na Goma kuna po ani akesa ani kuna na Goma akekufa, baimpérialiste na mosala bango yango wana. Epele kosala ngai kanda koleka. Oh, yes. Un ambassadeur italien akufi na mabele ya Congo, akufi na basoda congolais. Kombo ya soda congolais ezotangama te, ekomi ambassadeur. Tala ndenge bayambi ambassadeur wana na Italie, botala nde bayambi basoda bakufaki ya. Est ce que biso na bango ebeta, biso na bango ebetama te? Moi, eloko esalanga mpasi eza nini? Nayebisaka bato toujours, Congolais akoka na 50% na 50% buzoba na ya mayele ekokani nde jour mwa makambo ezala mwa kitoko na mboka na biso, mwa avancement. Buzoba ezala 50? Buzoba ezalaka 90. Bongo conscience? Conscience eya 10 nyonso wana, parce que nous négligeons la spiritualité, que notre vie sera sauvée epai ya mutu moko boye alataka veste ya tio boye. Ah, zwa libala, c'est ce que nous pensons. Auti na ndako ne, alala, lamuki boye, lelo boyokanga carême 7 jours. Nzoka la spiritualité yango wana azoloba eza wana te. Ntango bako réveil ya conscience spirituelle eza, ce n'est pas ce qui se passe dans les églises, non, même pas. La spiritualité, mon ami, téléphone na yo bongo, c'est ça la spiritualité. Oh, nani, comment, comment? Je vais décortiquer. Voilà, nalinga lero. Tozalaki na Irfa Udin. Et voilà, bienvenue, bienvenue sur Gemidor Télévision, bienvenue sur Gemidor Télévision, la chaîne des références, chaîne oyo ezotambola mokili mobimba, monde entier, kaka ndenge tolobaka mpona kopesa bainformation oyo eza vrai. Alors là, je dis encore bonjour ou bonsoir, cela dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette très belle émission avec moi qui est Caroline Makoka, autrement dit CM. Restez branchés et scotchés parce que bientôt là, nous allons déjà commencer l'émission. Je ne peux jamais commencer sans pourtant dire un grand merci à mon Dieu vivant, aussi un grand merci à mon boss qui est Papa Deo Nzinga, le Deo Nzinga, Deo Nzinga, prêtre des prêtres, avec sa femme, Maman Bita Nzinga, une maman sociale, une maman très bonne. En tout cas, je l'aime beaucoup, Maman Bita. Pourquoi pas aussi un grand merci à Maman Rosa Kolobilele, Maman Rosa Kolobilele na kati ya Bordeaux, azali partenaire ya Gemidor Télévision. Nazomona ye, nazomona lisusu Myriam Coiffure, Myriam Coiffure na kati ya Chaux-de-Fonds, azali lisusu partenaire ya Gemidor Télévision. Sans oublier un grand merci à Héritier Matengo, HM. Moto na ngai bilili atikaka ngai, tatika ngai, mais na comprendre te lelo alandi ngai, mais alandi ngai bapesa ngai susu nouvelle moko ya pasi, mais ekobebisela ngai journée te mpo naza penepene ya moto na ngai ya babien quoi. Ah, bientôt là, Val Val Luyeye VL akobenda baimage. Tozwa invité na biso ya mokolo ya lelo. Bonjour imam. Bonjour la Carole internationale. Olunga babenganga la Carole fort, esalaka bien. Ya solo. Ah. Eza kaka mokili ya Nzambe ti. Eloko ya bien, faut kobenga yango mpe bien. Ok, boni santé? Santé na ngolo ya Nzambe, malgré mwa kpokposo, ça va. Po santé na ngai kozala malamu mokolo mboka mpe ekotelema malamu. Oh, mboka yaka bien te ti siko? Mboka ezala bien nde nini? Toza na bainconscience spirituelle. Mboka ezala bien nde nini? Ndeti banani? Neti banani? Neti bapaster, neti basango, neti baimam. Ah, mais osali bien mpona kanisi nde tolobaka bapaster, basango, otika baimam. Nazalaka na parti pris te. Yo oyebi nga te, Carole. Bien. Eh, je suis imam de la mosquée, mais ntango nalobaka, nalobaka clair qu'il y a des imams médiocres, il y a des sango médiocres et pasteurs médiocres, parce que na Assemblée nationale, Sénat, na baministère, tout badirigeant nyonso wana baza na baéglise, bakendaka kosambela, baa na basango bate donc ils ont baza na bapère spirituel na bango. Yango lo Et rôle nini bapère spirituel wana bazwaki vis-à-vis ya bato wana mpona magestion ya mboka? Eh, kasi donc nga so nazwi bokonzi, nakokata bango tu mitu. Yango lo esali okota mama politique. Oyebi kokoti mama politique? Nabotama politicien. Mais na miniti okoti yango mpena makasi. Nakomi nde kolobela yango. Makasi. Makasi donc. Nini nde etindi yo? Makolo mibale na kati. Nini nini nde nde etindi kai politique? Ezali monde ya molili. La parole divine, c'est la lumière. In jaa alhaq wa zahaqa albatil, inna albatila kana zahuqa. Nzambe nde azoloba, place lumière eye, ebenganaka molili. Nde tolobi, vu que depuis accession ya RDC na indépendance jusqu'au jour d'aujourd'hui, rien n'est bon, rien ne va maintenant, mais notre pays est toujours dirigé na baintellectuel, babourreau, baprofesseur ya bauniversité, ba deux fois doctorat, ba trois fois, baquinquennat, bazali wana na FCC, CACH, Lamuka. Mais mambe échange. Mais leur intelligence eservir mboka na eloko te. Donc c'est que avantage ya pays eza intelligence physique te, c'est l'intelligence spirituelle. Yango okoti makambo yango. Eh. Mais président na biso ya motu ya musulman te, aza moto église de réveil. Est ce que oza sur méthode oyo oyeli ya monde spirituel wana eosimba? Islam moni islam, islam ya lokola oyo balobaka nani, ndeko na ngai otaka okufa, oyo mama Olangi azalaki na combat mpe yango combat, ministère de combat. Ah, combat spirituel. Combat spirituel partout osambelaka, sala nini, yaka. Eh, islam ya lokola bongo, islam eza armée moko boye, peu importe religion na yo, ya koluka kaka solution yango epesa. Ah. Eh, l'islam c'est comme ça. Mais voilà pourquoi na fai na babi non, je dois soutenir moto oyo parce que Félix, franchement, aconvaincanga. Aconvaincre nga. Il y a des gens babenga yango trahison, mais quand même aconvaincre nga, vu que aza aza azozala mal en compagnie, nde oza neti kobouge ye. Mais eloko mpe yango mpe Mais topesa chance. Mboka ti linga boma mboka na ex président na biso ezalaki kaka aza mal accompagné, yango nde ezobebisa, mais ekoti lisusu. C'est mal accompagnement ya ex président na ya président actuel eza différent. Na nini différence nango ezali? Ya ye ezalaki baceinture na ye ya même parti. Ya biso sikoyo ezali bato oyo tobalani. Alliance wana. Alliance wana, ye aza na parti na nga, na parti na nga, mais aye aux yeux de tout le monde kolakisaki aosoutenir nga, mais en catimini aoboma nga. Mais mama Napesaka adage moko, na expliquaka bato, nayebisaka bato: mama moko boye azalaka na mobali na ye na ndako. Mobali na mpe alingaka mama wana makasi. Diku comme ça bakabwani, papa mibale aye na ndako, mais papa liboso akei na libala, landanga bien, oyo abimi na libala, gestion ya ndako wana eke na maboko ya papa wana. Donc ndako wana, va balia, faut papa napesa mbongo. Bana wana va bakende classe, faut papa nabimisa minerval. Mais papa yango alinga mère yango sikoyo makasi, mais mobali wana aya botoli ye mwasi. Siko mpo mobali wana azonga na ndako ya libala wana, fasa nini, n'est-ce pas? Akangani kaka mbongo. Soki mpo balia bien, esengaka 10 000, ano mpe bango 1000 francs. Efe bana baoyoka nzala makasi, baolia esu bien te ndenge bande kolia ntongo papa nazalaki. Vu que classe bazobengana bango, baotanga bien te mpo minerval eza te, baloba nini? Papa biso azonga. Parce que FCC emeki kosalisa président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi en 100%, emeki kosalisa ye kaka, baozanga maloba na 2023. Bien sûr. Propagande baloba nini? Propagande baloba nini? Propagande ya kinti ya Congo, Congo te, propagande ya Afrique eza kozwa saleté ya moninga, olakisi yango bato nde bavote. Eza propagande ya mondele te. Eh! Na combien d'années oyo etikali? Ntango 2021 ti 2023. Combien d'années etikali? Non, ye osala deux mandats. Ah, eza bongo? Eza bongo. Bongo nde baccord esinyamaki? Eza makambo accord te, makambo ya nini? Destin. Donc, oyambi Moustapha, Mami, prédicateur okoti de la maman, nation. okoti maman, Oyambi nini? Moustapha en tant que prédicateur de la nation, Wana homme révélation. spirituel. Nzambe nde Ok? alobi. Bon, nga akosela Nzambe makambo te, nga nde nalobi. Yo nde olobi po bino bozala bongo diema die. Te, wana bango kokompara nga na bango te. Mais bino to bwaka bana tata moko, biso to bosalaka Nzambe. Te, nga azalaka mwana Nzambe te. Ozala nani na Nzambe? Bonganga monaka mwana mama na biso, mama Marie Masesi. Voilà, merci beaucoup, merci balandi nyonso ya Gemidor. E bocomprendre pourquoi nalobi. D'accord, merci na balandi nyonso ya télévision ya Gemidor Télévision. Nayebi ke boza vraiment branché ndenge émission ezokende, ezosala bino babien. Mais imam, toyelaki mpena makambo ya politike mingi te, mais tokoti yango mpo imam akoti makambo ya politike makasi, akomi mpena kolobela yango. Tika totuna motuna oyo Lucela, maman de garçon, apozaki question, abaki totuna imam, totuna imam. Imam, la team eza nini? La team elakisi nini? La team ezokende na biso wapi? La team euti na biso wapi? La team, ATIM elakisi Alliance de Tshisekedistes musulmans. Donc en team nde en sigle. Okomi mpena mwana Tshisekedi. Eh, donc olie bien. Donc tout musulman congolais, j'ai bien dit tout musulman congolais, tobi nous devons soutenir pouvoir en place. En tant que ba musulman, to soutenir mokonzi ya mboka ma a réussir na mandat na ye. Réussite ya mandat ya président de la République eza intérêt ya tout Congolais. C'est ce que je peux dire. Voilà pourquoi biso ba musulman tolobi non, nous devons le soutenir. Eza vision ya bamusulman nyonso? Eza initiative na bino to ezalaki vision na yo nde omeki koconvaincre, kokotisa baninga misusu? Non, ezalaki vision na nga, nazwi vision na nga na ndako na ngai. Vu que nazalaki convaincu, nabeteli ndambo ya bamusulman nazalaka na bango, babi: "Imam, c'est une très bonne idée, biso mpe tondimi yango." Toye nango na mosquée, bandimi, toye nango na quartier, nde omoni efandi. Eh, donc toza vraiment ebele, toza bamillier, et puis toza kaka na Kinshasa te. Eh, toza na sur, donc surface nyonso ya Mais ya RDC. Kini Tozali. oyo moto azoreprésente yango eza nde? Ya Congo, moto areprésente yango eza nga. C'est moi qui suis le responsable de la structure. Eh, donc ça voilà évolue quoi. bien quand même, ça évolue bien. Malgré bato bazoya kotia biso mwa bakale. Bato yango banani oyo bazanga bakombo? Likambo ya bato wana nde ebomaka biso na kine, ezalaka kaka bato balobi basalaki ba eh. Bato yango banaye baya otia bakali parce que yo déjà, mpo ndenge ozolobela likambo oyo pena ya mboka oyo, ezolakisa ke yo pena collaboration eza bien na président na biso. Du coup, bato bakoya lisusu na nsima bainfluence banani? Non, je n'ai pas encore eu la chance ya ofanda na président. Naosenga Nzambe afacilité nga nafanda na ye, ayoka nga, et je suis sûr, soki ayoki nga, de mandat na eza ekokende mpena silencieuse. Donc banda sikoyo bani makambo nanu, est ce que sango osi ekomeli ye déjà? Botonga bi bakale, sango esi akomi, président esi ayebi. Botonga bi bakale, eza okotisi bayamba yo, bayambi te. Babloke yango kaka mpa na bango moko wana. Donc voilà, mais Nzambe osala grâce, l'enfant na nga na mokonzi ya mboka sans problème, et puis ani oyo esila te. Ok. Tona motuna moko etunamaki, eza na émission moko tosalaka na imam Mustapha, tosalaka yango année passée, ezalaki na 2020. Tozalaka na HM Héritier Matengo na Die Mundirba, maître noir, je vous salue Die Mundirba. Ezalaka motuna tolobelaka mingimingi oyo etali kindoki. Alors lelo mpe tozalaki na imam Mustapha avant émission, eloko yango mpe elobamaki lisusu. Eza mpe na motuna oyo etunamaki, motu wana alobi te mpo na ye aya na Kini, soki eza na bapasteur, baimam, baprophète oyo balobelaka makambo bakindoki bien, ezaka imam yango abaki motuna oyo eleka. Motuna na nga eza boye: imam, ndeke soki aleki motu na likolo ya motu ya ndoki, ndeke wana aliaka lisusu te, ezalaka ya solo to ya lokuta? Mpo imam nde makambo ya kindoki bien, balobi soki ndeke alekaka na likolo ya motu ya ndoki te, eza entre parenthèse Gemidor Télévision, ndeke alekaka likolo ya motu ya ndoki te, soki aleki, ndeke wana vie na ye ebebi. Merci mama Carole, et puis napesi mbote na moto alobaki motuna wana. Mama Carole, omoni, biso toza na spiritualité de profondeur. Je sacrifié ma jeunesse pour l'enchaînement de la spiritualité. Je fais l'Égypte, Gabon, Guinée, Bénin, na Vaudou, na Cotonou. Donc natamboli vraiment Afrique mpona kosomba te, mpona koteka pe te, mpona koluka science. Bato ebele baluka baminimize, mais nayesi bango bakende kosala, bakende koobserve, bakende koexpérimenter et ils vont comprendre que Mustapha bien solo. Mwana nyonso ozalaka na kindoki, papa oyo to aza na kindoki, place afandi, porte genre ya ndeke alekaka likolo tout droit ya motu na ye, jamais. Donc eza mpe makambo solo? C'est vrai. Ata mwana ngo aza de aza Ata aza na une année ya kindoki, ata soki kindoki na libumu, aza na kindoki na kati ya libumu ya zemi, mama na nde aoporte ye, mama na place afandi, ndeke oleka jamais likolo ya motu na ye. Soki ndeke aleki likolo ya motu na ye, ta journée wana ndeke wana olala nzala, oluka eloko olia, ozwa te. Ah bon? Eza na basigne, eza na basigne moko eza trop spirituel oyo babikelamu nyonso ya mokili bamona yango sauf motu. Entre autres, ndeke amonaka yango. Voilà pourquoi ye moko amipekisa koleka motu likolo ya moto ya genre ya bato ya bongo, de peur que Nzambe asilikela ye, azanga eloko ya kolia. Ah, donc eza lokola eza bainterdit moko Nzambe atia kati na bango. Ben oui, parce que kindoki ezali partie négative ya Nzambe, c'est-à-dire Nzambe ali, Nzambe nde asali kindoki, atiango mpe na mokili, ainterdire yango lisusu. Ozolanda, c'est-à-dire mutu tu oyo akolanda nzela oyo ezali nzela ya interdiction ya Nzambe, c'est que oza na nzela nini? Oza na nzela ya kanda ya Nzambe. Et là où kanda ya Nzambe s'installe, ekelamu ya Nzambe oyo aza se akopusana pembeni wana te. Donc place afandi tout droit na ye, colère ya Nzambe ezali, endeke ntango amona yango, oya te, donc akodévier. Donc eza vraiment réalité. Merci beaucoup. Naza sur luselamo des garçons, ozwi ya yo biyano na mituna oyo otunaki mpona likambo wana. Merci beaucoup imam Mustapha, imam. Et puis mama Carole, bato ebele balukaka koluka voyance ya ndoki. Mwana aza ndoki, tokoyeba yango ndenge nini? Nani aza ndoki, tokoyeba yango ndenge nini? Au lieu ya kose tracasser, au lieu ya kokende ba pasteur, action de grâce, mamika mamika, non, luka bachasseur. Bachasseur? Oui, bakangeli yo ndeke ya bomoi, ozwi ndeke wana. Donc oyo eza kopesa biso méthode ndenge badécouvrir moto aza. Mais je vous avais dit, lukelanga espace ya enseignement spirituel. Te, naoluka. Nayebisa yo. Gemidor Télévision. Donc na koexpliquer baeffet, nazopesa na baremède oyo baréférence na nakotirer dans le Coran et dans la Bible. C'est simple. En tout cas, Gemidor Télévision, faut tolukela imam espace na ye, aexplikaka oyo etali monde spirituel. Voilà, donc azwa ndeke wana. Mais éclaircir yango bien, lobango mpena. Je suis clair, je suis clair. Moto alinga ayeba kindoki. Moto alinga acomprendre ke mwana na ye aza na kindoki, azwi kaka ndeke. Ezosenga mamba prière te, esenga eloko te. Azwi ndeke wana, atie mwana ne na motu. Avandisi yango. Atelemisi ka awa na motu. Comme ça, baeffet oyo omona, soki ndeke wana akomi faible makasi, seke mwana wana aza ndoki. Osentir ndeke akomi faible, azalaki puissant kopimbwe. Soki otie likolo ya motu ya moto aza na kindoki, nsima olongoli, okitisi ye, kopimbwe nde ekomi matata. Mais s'il est toujours fort, c'est que mwana wana azalaki kindoki te. Et les gens vont douter de ça, bato baodouter nango. Mais oyo akomeka kosala exercice wana, azonga na Gemidor Télévision mpona bake non, prédicateur de la nation, c'est un savant. Maintenant, savant te, eza juste recherche ya spiritualité. Mais par exemple, natuna motuna moko: soki esalemi ke président na biso alobi te, imam Mustapha, vraiment faut tolukela ye espace moko aconsultelaka biso bandoki, surtout bato baza pena kuna, bino bato batata oyo bazowumelaka kaka kuna, bato bawumela seko na seko, babi te batie pena espace moko mpona Mustapha atestaka bandoki, ndenge omonelaka pena mboka na biso na bavie wana? Baoya te. Oyo mboka ebonga. Baoya te mboka. Donc et puis la sorcellerie eza branche moko ya spiritualité. La spiritualité est tellement vaste. Bapapa bomonaka wana aza sorcier te. La spiritualité eza lokola primature, la sorcellerie eza lokola ministère ya défense, eza soko ministère ya plan, eza ministère ya genre et famille. Bango tu baza na kati ya primature. Donc sorcellerie ezali branche ya spiritualité oyo bato bazosalela yango lelo mingi, ezali bana na bakoko. Mais bato omona bango na bacostume wana, baosalela spiritualité noire, mais eza sorcellerie te, mpo evoluaka ndenge moko te. Donc bato wana mpe, mpona kocomprendre bango, eza na baméthode nini okosala mosala kaka na bureau na ya oya okota te. Mais bah, en tout cas, mais nga na osinga baépargne oyo aso pene eza esolo, baluki oyo espace moko mpona kotesta, baoya olia opamba. Ah, nga kolianga eza pasi. Te, eza pasi su ndeni? Kolianga ndenge nini? Babetanga masasi? Te, okufi pene, oda ye. Na daye ndenge nini? Poison? Par exemple, soki na nzela poison. Te, nakufa te. Yo kufa na poison? Nga so otieli nga poison na biloko, biloko wana eyebisa nga lata kulni kolianga te. Donc naza ya kobeba. Mama. Je suis sincère, naza awa te. So bayeli yo na nzela mwasi? So balinga yango na nzela ya mwasi? Mingi ti olinga la Carole mingi. Bo excuse nga, ki mobali na nga ekotelema te, naokweya, parce que la chair est faible, nakokweya. Mais ki mobali na nga etelema te, et c'est là où je vais comprendre directement que la fille aza envoyé. A une virus oyo aye kopesanga. Bon, arme siko lisasi mpena boye pa. Ekota te. Boni ogrimase biso boye, oza dessin animé? Eza likambo ya dessin animé te. Omoni nde totie caméra boye, soki moto amunduki ayawa abi c'est bon, toyotya tembe, yo masasi ekota te, tobeta yo, bato bamona soki ekota te. So babeti, ekota, na kokufa. Mais na miyebi te. Nete so bocomprendre, nayebi te, naotambola na nga, naza na nga, nayebi te. Puis je suis innocent na likambo boluka baboma nga, baosisa chargeur. Je te dis, wallahi thumma wallahi, Dieu m'est témoin. Bogarde émission. Eh, togarde makasi. Parce que j'ai une grande mosquée na Algérie, na bato balandaka idéologie na nga. Donc so nakufi na masasi, bozwi bavideo, bobita maître nano bakola masasi te, ye akufi na masasi, eboma nini? Eboma secte. Donc voilà quoi. Donc ntina alobi yango, c'est que je me connais. Donc, naza innocent et puis nayeba te, mais ya tembe te, mpo ya tembe na okufa. Pourquoi? Parce que nyonso wana eyesalama te de moi-même, mais de celui qui m'a envoyé. Ok, maintenant natuni lisusu motuna moko. Eza ke kaka na makambo na biso ya mboka na biso, eke bayebi bapesi imam place moko boye, mais à une seule condition: imam alongwa islam. Nalongwa islam, bapesi nga neti place nini? Minute susi no eza lokwa olobi yango ti okotisa badossier, bazobloka yango, ezokoma pa ya mokonzi na mais biso fo babe te. Place yango, place nini yango? Babi imam bapesa place oyo, mais condition eza il faut olongwa musulman. Te, par rapport pene ya logique ya imam na monde ya spiritualité, monde ya spiritualité, ndenge aza makasi, akoma kaka ministre ya finance. Te. Po tomoni aza sérieux. Te, eloba présidence de la République. Wana otika islam? Na otika islam wana, nayebisi na ndeko muna mbai azwa na kotika islam. Solingo okoma président. Et demande-moi pourquoi. Pourquoi? Parce que na kati ya islam, irfa udini jaiz. Na kati ya islam, kobomba religieux eza permis. Kabila était musulman, je suis clair. Oh. Un musulman jusqu'au jour d'aujourd'hui. Ah, te. Et j'ai des vieux, j'ai des papas oyo basambela na Kabila, même prière. Te, tika, tika. Je suis clair. Kabila aza musulman, biso totikala omona Kabila kuna te, alatela biso nzambala. Omona na mosquée te, omona na mosquée te, omona déjà osambela na église nini? Catholique. Yo omona Kabila akesambela na catholique? Te, mais tobanda omona ti. Akele osambo? Non, Kabila te osambela na catholique te. Libala nde bacélébra kuna, mpe catholique bango bayambaka nyonso. Yo komaka grand mutu atosambela kuna te, so okufi bacélébrer libala wana. Catholique eza religion? Yani? Catholique eza idéologie, idéologie ya colon. Eh, pour bien gérer les Africains, c'est tout. Ozalaki na catholique, olingi oloba eloko ozoloba oyo? So nazalaki na catholique, mais nazalaka na motema oyo naza nango na nga na ndoloba napotaka islam ebongo catholique. Oh, te, ozwanga nani? Imam. Eh, moi je, moninga, je suis oh, moni Jésus ya bachrétien, nga so na Jésus ya Congo. Donc je suis venu pour sauver vie ya bacongolais. Donc, nani, Kabila, Joseph Kabila Kabange, to préciser. Eh, asalaki ex-président. Irfa Udin a protégé religion. Il le alingi te ko faire voir na bato que je suis musulman, de peur que epesa batendance moko boye to bato moko bazwa neti bazele moko boye. Eza permis mpe kobanga lisusu nani? Kobanga lisusu impérialiste, parce que impérialiste nde azali ennemi numéro 1 ya islam. Kaka même impérialiste wana nde enviaka sol na sous-sol na biso ya mboka na barichesse to eza na kati wana. Batali siko, ah, tolingaka islam te na bamusulman. Kongo tolingaka yango mingi. Mpo na nini tolingaka yango te? Mpo tolingaka bakongolais te, tolingaka nde Kongo mpo na toyiba oyo ya biso. Ake kufa kuna na Goma kuna mpo ani ake bakesa ni kuna na Goma, ake kufa. Baimpérialiste na mosala bango yango wana. Epe nango osala ngai kanda koleka. Oh, yes. Un ambassadeur italien akufi na mabele ya Congo, akufi na basoda congolais. Kombo ya soda congolais ezotangama te, ekomi ambassadeur. Tala ndenge bayambi ambassadeur wana na Italie, botala nde bayambi basoda bakufaki awa. Est ce que biso na bango ebeta, biso na bango ebetama te? Moli kosalanga mpasi eza nini? Nayebisaka bato toujours, congolais akoka na 50 na 50, 50 buzoba na ya mayele ekokani nde jour mwa makambo ezala mwa kitoko na mboka na biso, sikoyo ezala mwa ndeni? Avancement. Buzoba ezala 50? Buzoba ezalaka 90. Bongo conscience? Conscience ya 10. Carré. Nyonso wana parce que nous négligeons la spiritualité, que notre vie sera sauvée. Epai ya mutu moko boye alataka veste, atie boye. Ah! Zwa libala. C'est ce que nous pensons. Auti na ndako ne alala lamuki boye, lelo boyokanga karama 7 jours. Nzoka la spiritualité nga nazoloba eza wana te. Ntango ko réveil ya conscience spirituelle, et là, ce n'est pas ce qui se passe dans les églises. Non, même pas. La spiritualité, mon homme téléphone na bongo. C'est ça la spiritualité. Oh, comment comment? Je vais décortiquer. Voilà. Tozalaki na Irfa Oudin. Ah. C'est-à-dire, na biso na présidence ya République démocratique du Congo, na kotika koma na ondima kotika islam. Pourquoi? Parce que na olata costume nasambelaka ya kobatama na boyi bato bayeba mpo impérialiste acause nga tort, acréele nga baproblème te pour bien gérer mon pays. Mais na comme Kabila l'a péché te. Nayebi bien eza permis kobomba religion kaka soki ozali en tête ya bato, soki oza mokonzi ya bato, soki opianga ministre ya finance, a mokonzi ya banani, a mokonzi ya ministère ya finance, ya mokonzi, a mokonzi ya ministère ya plan te. So nga alingi nde mokonzi ya bacongolais tout wana asa Irfa Udin nabombi mpe na islam. Obimi nora. Eh, nabimi kaka mutu boye et permettre nga. J'aime trop mon pays, je vous jure. Oh. J'aime trop mon pays. Alefo nafandaka, mai ebima nga na misu. Edika mpe nabimi, edika mpe nabimi, edika mpe nabimi. Ekomi bato komi koleka na batv na baboso na politiki bomoni Edika Pende soda charge ya sécurité ya président ndenge ezalaki numéro 1 ya sécurité ya mokonzi ya mboka Mzee Laurent Désiré Kabila. Ntango ye akufi, eza neti yo babiso oza batie yo, batie yo a babi yo nozokengela basecret oyo neti bapapa tomoni bazokengela baji na bango awa baya boye baji to eza te, bakokanga nani? Bakokanga yo. Est ce que yo moto oyibi yango te? Est ce moto obomi mboko te? Ozala innocent, ozala coupable, etali bango te. Bango bakokanga yo mpo na mesure d'enquête. Etango abimi akifaa na ka asala mosala kisoda, ekomi problème ya bacongolais. Notre problème ezali este, bato bazokufaka matin, midi, soir. Notre problème, tozali na posa, nous voulons la paix et les paix. Notre pays, bato mboka na biso badefaka lipa jusqu'au jour d'aujourd'hui. Lipa 200 francs. Et alors, ce que nous pouvons faire, c'est soutenir le président Toté maboko. Si c'est vrai, M. Kabila avait fait l'alternance de pouvoir, asalaki yango avec la démocratie, asalaki yango na bonne foi, M. Kabila doit soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Si c'est vrai, il est vrai Congolais comme lokola biso ba Congolais. Congolais, ba vrai Congolais. Ba vrai Congolais. Quand je dis vrai Congolais, c'est quelqu'un qui a l'amour de son pays. C'est ça. Parce que l'amour de la patrie, c'est une partie de la foi. Voilà, il y avait na kati yo maloba te, Imam Mustapha, il y a un politicien moko nalandaki na télévision alobi ebembe ya ambassadeur wana eningisi mingi mingi mboka na biso, mais bibembe na biso ezalaka ya matin, midi, soir na est. On s'en fout. Eningisaka ata 2 secondes te. Donc mutu moko opesi ye kanda leki na te mpo alobaka aoki kanda. Mutu moko apese koleka 1 million de personnes. Imagine. Po aza pembe ou parce qu'il est super homme. Et puis ndenge nini ye akota na mboka na biso awa, bato bayeba te ke eza na étranger moko akota? Parce que babi azotambola ye moko. Comment okoki kotambola ye moko? Mama, eza kaka mpo kongola comprendre ke naki mundele naki nani aza ne kaka mutu tant akufi esili. C'est ça. Babeti akufi, akufi akozonga. Ça fait très mal, ça fait très mal. Même Mustapha, tobandi déjà kochite na émission na biso, olobaki eloko moko, en tout cas nga atikaka likambo noki te. Olobi ndeti téléphone nanga boye. Eh, non, nalobi kozwa la spiritualité nga nazoloba eza lokola moto azwi aza na téléphone. La spiritualité, c'est-à-dire quoi? Ntango oza na téléphone, olobi avant nabenga na osala nini? Nake na appel, avant nakota WhatsApp, avant nakota Facebook. Donc tu connais bien ton téléphone nyonso oza nango mposa osala na baoption oyo téléphone esalaka, okosala yango sans problème. C'est-à-dire alingi moto aza spiritualité comme son téléphone. C'est-à-dire peu importe genre ya problème akozala nango, azwela yango solution, ayeba orientation nango eza nini po azwela yango solution. C'est ce que moi je dis. Merci beaucoup, Imam Mustapha. Tokomi na suka émission na biso. Maloba na oyo ya suka eza nini? Et puis conseil eza nini? Deux ou trois personnes ya kodédier. Nga na dédier ya motu te. Nayebi yo dédier bato bakufa. Te, nasaluaka bawei. Opesaka bawei mbote plutôt. Nadedwaka mokonzi ya mboka, oyebi. Donc esalaka mpeka, esalaka mwa bien. Napesi mbote na bawei nyonso oyo bazali na kati ya bacimetière. Kimia ya Nzambe ezala likolo na bino. Et puis napesi mbote na président de la République, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na mwasi na ye, mama Denise Nyankeuru. Nzambe asalisa bino, apesa yo motema ya kodiriger, parce que Congo, c'est un grand pays oyo fitna, eh, batentation eza trop. Si vous avez pas un cœur dur, ezala pasi. Mais avec nous, les hommes spirituels, Inch'Allah, ça ira. Ça ira. Conseil ezali na tout Congolais: bozwa conscience ya spiritualité, puis bolinga mboka na bino, parce que aucun Congolais asenga Nzambe nationalité congolaise. C'est une élection prénatale. Avant que tu sois, Dieu l'a choisi déjà pour toi que okozala Congolais. Lokola eza volonté ya Nzambe, il faut nalinga yango. Soki olingi kaka Congo makasi, soki olingi volonté ya Nzambe mpe makasi, omona Dieu fera de grandes choses dans ta vie. Mais soki oza kaka motu moko boye kofingaka Congo, kofinga nationalité na yo, automatiquement ofinga volonté parfaite ya Nzambe. Et omona bato mingi, bavie na bango eza bloqué, eza manque ya spiritualité. Tout ça essaye d'enseigner, eza enseignement spirituel. Donc nakoloba yango wana. Que le bon Dieu vous bénisse. Mon numéro, c'est plus 243 91 076 97 29. Question, vos problèmes spirituels Si et tu peux physiques. Répondre le numéro pour na plus de Non, non, précisions. plus 243 91 076 97 29. C'était bien moi, votre prédicateur de la nation, Imam Mustafa Toutou Ibn Suleiman. J'ai dit shalom et wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. Merci beaucoup, merci beaucoup. Na balandi nyonso ya Gemidor Télévision. Napesi bino vraiment matondo mingi, ndenge tolobaka matondo mingi, matondo mingi na lingala, na monoko na biso. Un grand merci, un grand merci, un grand merci à vous, chers internautes. Nzambe na biso ya Gemidor asala bino ba bien. Nayebi ke bozalaki branché, aussi scotché ya kosuivre émission oyo. Banuméro eza wana na ba écran. Oza na posa poser question, oza na posa okutana na imam, apesi numéro na ye. Soki vraiment numéro na ye, au moment où il donnait, ozalaki prêt ou prête te ya kozwa yango, tu peux même m'appeler na numéro eza na se wana. Okozwa numéro ya imam Mustapha oyo azali prédicateur de la nation. Aussi un grand merci à mon boss, papa Deo Nzinga. Aussi un grand merci à maman Bita Nzinga. Je salue bajournaliste nyonso ya Gemidor Télévision, bato nyonso batravaillaka na kati ya Gemidor Télévision wana. Namoni Héritier Matengo, autrement dit HM, namoni Val Luyeye, namoni Dora. Nzambe na biso ya Gemidor asala biso ba bien. Un grand merci, un grand merci à vous. Là aussi, je vais encore saluer baoyo bazali bapartenaire ya Gemidor Télévision, bazotika biso te ntango nyonso toza na bango. Namoni papa Alpha Miezi, papa Alpha Miezi na kati ya Bordeaux. Merci beaucoup, papa, mpona bolamu ozosala ezokomaka. Un grand merci na mama Rose Akolo Bilele. Un grand merci na Alberto, Alberto Tambwe, Alberto Tambwe, mobali ya maman Thérèse, Alberto Tambwe, mobali ya maman Thérèse. Un grand merci à vous. Un grand merci à Myriam, Myriam Coiffure. Un grand merci à maître Arthur, maître Arthur Okita azoteka baoyo ezali vente des matériaux de construction. Oza na posa ya barre de fer, oza na posa ya brique, oza na posa ya nyonso, en tout cas contactez kaka Royal Service epai ya maître Arthur Okita. Alors un grand merci à vous. Un grand merci à Esther, Esther Tumba, 7e bagarre, mwasi ya mokonzi, aza mokonzi. Maman, Nzambe azala na yo, bapréparatif eleka bien. Aussi ya Gloria Mbimba oyo azoprépare, oyo ayebi makambo. Nzambe azala na bino, bapréparatif eleka bien. Je vous salue. Je salue Josué, Josué Ndongala, Young Play, 5 étoiles record. Makambo bien ezosalema kuna, image eza malamu kuna. Oza na fête, oza na posa ya vidéo, photo, Josué Ndongala aza wana, 5 étoiles record. Alors Caroline Makoka vous dit bye, bisous. Ça, c'est la rumba. Eh, bazwa nyonso betouche tout. Eh, dada Christifi Poati, Cordon asenga Yves Kabututu, Patu Mwanda, Constant Kayembi. Les plus sucré que canne sucré. Eva. Kazadi aza na douceur ya bamope. Son visage reflète l'image de l'amour. Soki aseki wana nga na bebi. Tala nga na boye. Enfin José Kola Molai. Ezokangelonga. Orly Fambondo CDK Fambondo. Nakomata reine lelo napesa ordre. Bato pola basi nyonso miso bamona te ntango evazoleka. Kazadi azala wanga. Ka Frank ya mama moto asimba te. Capitaine Manoka. Bolingo nanga moto ameka te. Bolingo nanga nakoboma moto. DJ Virus Mbete. Kazadi nanga moto asimba te. Mama. Ingénieur c'est plus jazz.